Tìm à? Sang cái mà sushi à? Mà sushi à? Sập tím à? Bon. Donc bonsoir à tout le monde. Ça a pris un peu beaucoup de temps pour attendre un peu parce que vous-même vous voyez là où moi je suis. Je suis ici longé, très bien longé, en hôtel comme toujours. Bon, on a un travail, donc on a un boulot. Moi, je suis mon makasi ikozalate. Mais comme toujours, nous avons toujours molobeli. Toujours ce qui n'a eu awa, nous avons pour passer message toujours par rapport à la communauté congolaise. S'il y a quelque chose qui ne marche pas ou bien qui ne marche plus, hein? Donc tu as kozongi saba birbi kuna kozongi saba birbi perdi na la place na bango, mais tu as kapona pour la distraction ou soit pour amuser galerie. Donc nandingi na yabo, donc Charlie Massamba, grand basketballeur na moni on a déjà Katia Maroc et puis Mami Lukusa. Nous saluons toujours disciples de la Kemafumbe, donc petit nanga Nicole Ramazani et Nikila Rose na Katia Canada, en même temps des royaumes ngeni baboswa na bino ya trop. Babususu baza awa bucha ba commentaire ou soit ba care pour na mona ba komona bino. La poussin pe na monio. Bon, non mona ba commentaire et ceux qui bucha ba commentaire peut-être na ko saluer bino. C'est la capement bien pour na ko saluer pe bandeko na biso quoi. Donc nandingi na yawa nazala pe na ba sujet différents mibali, hein. Moi, le sujet est un peu compliqué, mais du coup, les cadre d'analyse, donc on tout décortiquer, mais cela on peut tout à comprendre de quoi il s'agissait et puis nazolo belanani et puis pourquoi nazolo awa. Quand on botanga qui n'a chaque sujet nangai, et ko répondre ne comment boye
azalaka pe ndeko te. Tout d'abord aza petit moko boye azalaka wana na kati ya Suisse. Bon, en même temps nako beta pe moi virgule et puis na fungoli moi entre parenthèses par rapport à bandeko na biso ya ba IDPS et puis nako lobela. Donc si j'ai za ndenge nini eza petit moko boye na kombo ya Ramsès. Petit moko boye na kombo ya Ramsès avandaka kuna côté ya Suisse. So petit wana auti koya na ekine. Asalaka pe ba émission. Donc Ramsès soki Ramsès boy. So petit wana ba instrumentaliser na donc bazo pistonner na bandeko ya UDPS. Bazo tchaye neti mwa liboso po afinga ka bato. Mais kufinga bato epekisa bina internet était parce que internet is église était. Mais kubanda kumaki ba maman ba respect na kati internet. Alors biso bana mibale tuza wana musala nae kufinga ba maman combattante batulukula ba Niki Maluka ba Clémentine Kabe ba Nikila Maserati banani esuki wana tout azofinga nae ba bokechu banini mais il faut qu'on a pe insulte. Azofinga pe ba maman oyo baza divorcé oyo ba bota bana peut-être ba maman oyo baza na peut-être na ba bota bana mibali basundola bango na ndenge moko boye azofinga bango grave. So na tuni bandiko ya IDPS lero bino bozo tinda petit wana oyo avandaka na kombo ya Ramsès na kati ya Suisse wana abana kufinga bato. Est-ce que bino pe boyebi ke biso toza biso ba otetela ke mafumbe tozali ki to répondre est-ce que boyebi ke to répondre boyebi te je ne pense pas bino bato ya IDPS osangani siko liboke ozotinda garçon wana afinga ka bato na kati ya internet et pourtant biso nyonso toza ba congolais bino bobatami na sima ya petit wana bozo tindika ye liboso. Chaque soir, abana gosala ba émission n'importe quoi. Afinga kabato. Petit nanga Nicole Ramazani témoin. Azape victime. Petit nanga mususwana Niki Maserati. Azape victime. Dieta Kabuya aza victime. Si autant biso tukoya kotelema tukoya koloba, boa ko benga biso ba impoli. Ba ndiko ya IDPS na kebis bino lisusu. Encore une fois. Bobenda petit na bino bobina mbwa na bino na singa bolo bakanga mbanga naye akanga monoko naye atika kufinga ba mama combattante oyo bazobundela mbuka oyo bazobundela ikolo na bango na ndenge peza ya vrai toyi kozala teke donc yuma moko boye obe bouffon moko boye na kombo suki ya Embra Ramsès suki nini ni kombo na inani suka wuti suka bimeli biwa pito yebite abana kufinga ba mama combattante ou bazobundela peza mboka na bango na ndenge ya vrai izalaka te ata bino moko. So biso tango toka ko répliquer tango toka koloba boa ko benga biso ke biso ndi to bana mabe or pas eza bongo te bino bo tinda ye afinga ka bato na kati internet isa normalité. Tout d'abord dossier wana na koya nango na weekend parce que lelo naza moi ici comment ko comprendre pourquoi pe nazoloba pe nanse moi pesa d'expliquer pesa bien exaté. Petit on a comme soit disant ya Ramsès après ça peut-être soit disant ba conseil entre guillemets yé moko d'abord les razo utana kin asa ingrat aya wana na Suisse aye kutana na momi moko azalaka infirmière wana abotena momi wana mwana moko ya mwasi aza jigolo alinga kosala musala te fie wana azui abengani ye na ndako abengana ye na ndako na banaki ko lisusu kaka ku galere libanda akende kuna mabe lelo akoti siko libala kuna na kati ya Angleterre akomi papa Mario donc sa domicile azalaka na ye na ndako te azalaka pe na eloko te petit wana unga na zolobela soki botali très bien na uti ko dessiner pe mutu polele boy petit wana na ko peut-être ya suki ya Ramsès suki ya ndenge ni wana je ne sais pas si vous me comprenez. Donc
opeta kaka Ramsès soki alias Ramsès soki ili Ramsès soki comme na ngina azakawana na Suisse musala na chaque soir kusala ka ba émission kufinga ka ba mama mais yé moko ba bengana ya komi papa Mario kuno na kati ya l'autre azaki na mwasi moko ba na bosani comme na kubenga Zidane Shikula oya azalaka na Congo 10 mukoza Congo 10 azofinga peza na ba Maserati yé moko donc irresponsable a sentaba mwana mutu na kati ya Suisse wana azaka infirmière asundula yena mwana babengana yena ndako siko exemple ni na kopesa bato na kati internet bon moi tour ali boso na ya apuna expliquer ni expliquer mais tangu na kuya na kwa kupupula ye suka toka ke na kwa kupupula ye makamba ngweza ndenge moi si yo surtout moi si yo azofinga na kombo ya Niki Maserati bino moko tu boyebi un lobby Maman Chilo Jerova lobby nani a lobby déjà prénom relatif bon merci beaucoup Maman Chilo Jerova na bosani yote na moni yote na kati Amérique donc Chilo Jerova puis petit nanga ya kati merci beaucoup dossier na yeza ndenge nini na ici vidéo ngana volume Maman Chilo Jerova nazandi moi ici comme moko pour comprendre kaka na koloba peza makasi te parce que na ici comme moko na allongé ça hôtel moko ya luxe so bato bazo tanga ba livre moyena na loba peza makasi ezate so dossier na yeza ndenge na koyela bino ba vidéo petit nanga Maserati Niki Maserati oya sala ka émission ya politique mwana wana azwa ba photo na ye achai na internet azofinga yi donc Ramsès soki Ramsès wana afinga ka Maserati wana afinga ka Maserati parce que Maserati aza contre Félix azolobela pe makamba mboka je pense que bino nyos tu boyebi Niki Maserati pire petit na ngana forma na kati internet oya azaka wana na o défendre te mais na o ba ce qui est vrai bandeko dina yaki ko sala ndenge ni nazwi Niki Maserati na tindeli na lobi lokola ya zofinga yo ke kolinga ye ya kenda kuna petit wana na kanisi na lakisaki pe vidéo mais na kotiela bino vidéo mobimba parce que eza vidéo moko mulai na ti petit Ramsès ndinga zo kitisa pantalon na se bozela na mekana ko tia mo volume bato bazo réclamer volume bato bazo réclamer volume ça va bato bazo réclamer volume so, ça va tout le monde maintenant ça va un peu bien Annick Maluka de moi donc petit nanga Annick Maluka komelanga soki volume ça va petit nangai Annick Maluka sentira suka ya otetela ke mafumbe komelanga si maintenant volume ça va petit nanga Chilo Jerova na kati Amérique komelanga soki volume ça va petit nanga Nicole Ramazani na kati Bruxelles komelanga soki volume isa ça va comme ça na démarrer et ça n'a assez trop toujours les akaka n'a assez trop oh c'est que nous comprendre les sous-sauter bon ce qui est vraiment pinazolo ba malembe parce que moi na ganga ezati et ça n'a assez trop mais vous comprendre quand même comme nazolo ba petit nanga Annick Maluka petit nanga nani Nicole Ramazani est-ce que vous kanga quand même Moni pe Clémentine Kabea wetu Ruid Gold atoka Losako boko masuki savant so boyo kanga suki te wana na kokati émission soki bozo kanga te parce que na ko continuer kusala émission te so boyo kanga te ngande na loba makasi wana sa bon moyen na loba pe makasi ezate c'est que na sala kaka émission weekend na moni parce que c'est une émission moko pesa très important
na lobakaka makambo eza essentiel comme ça na kata vidéo comme ça na koya ko sala vidéo mobimba na koya ko sala vidéo mobimba après na continuer ka ko banasi donc binondi bo matisa ba volume bon et là qu'on est passé garçon wana na kombo ya Ramsès siko isali ndenge nini i afinga kaka ba mama combattante banindi manini tout Clémentine Kabea lobby isimbi donc volume za tokos donc Clémentine Kabea oh Fifi landa mwana kini so petit wana yazaka na Suisse wana na kombo kaka Ramsès to suki na yo dossier na isi ko ndenge nini omoni mwasi oyo afinga ka wana mwasi oyo afinga ka petit na ngona Niki Maserati oya bundela kamboka na ye petit ya kano mais afinga ka toujours oh boy budumba boy na bosani ke petit wana za bien formé par otetela ke mafumbe aza pe moko ya disciple otetela ke mafumbe mais ye na lungola ye na affaire à rando na chai na ndenga politique na tinda petit wana akendi kaka kotelema liboso ya Ramsès Kaler amoni petit wana ndinga aza costaud aza minga aza pe bolite aza pe kano Ramsès afukami akanisi na lakisaki déjà extrêmement vidéo mais vidéo ils ont moulai trop na ndenge mais wana nyos tout linga kaka tout la pensa soki makamba alobaka isa vrai tout za lukuta comment yo mwana mobali ukitisi pantalon avant mwasi na ndenge azokita pata azokitisa pantalon siko ya lobike parce que na mona ki asala ki émission wana pour mécanique ko répondre ngai na kuki ko sala rendre jamais na petit Ramsès wana parce que ça va petit to moni dans tingi bazoya ya zotala biso to likolo botala ta ba abonnement na azaka kana 5000 abonnements pamba ba biso to za ba 20000 déjà ba abonnement alors biso to za ba aigle to za likolo alobi na bi émission na yeke vidéo eze pa na ngai Annick Maluka vidéo eza pa na nga parce que yo kotaki na live ya liboso te ukomona na lakisaki déjà extrait bato ba mona ki ou bien zongela vidéo na sala ki dimanche na butu na 0h15 Annick Maluka tala ukomona déjà moi extrait ya vidéo ndenge mwana wana zo fukama afukami penza azolela ke ba limbisa ou bien ba pesa ye bolingo isuki kaka wana te bombe na parler ndenge azokitisa déjà pantalon ya wana ngana yebisi obo bato yo finga kana internet uzo finga na poza complexe comment mwana mwasi yo finga ka chaque tongo chaque butu soir Clémentine Kabea ko to amona ki vidéo parce que yazala ki nanga directeur Annick Maluka tout nata Clémentine Kabea amona ki déjà moi extrait ngana yaka pona musée galerie soki nazoluba c'est qu'ils a bongo yango wana ngana lobike ngana master na été ngana beta kaka world ikolo ko donc ngai eloko na opix asala vidéo na ndenga alingi afinga bato ndenga alingi isa internet is église te internet is ndako tata mukunzi te ke amen donc tous les coups sont permis oui mais atika ndeko finga ba mama oyo basali eloko te comment azo finga ba mama tout oyo bazo côté la Félix Tshisekedi te azo finga Annick Maluka azo finga Clémentine Kabea azo finga Niki Maserati azo finga ba mama tout bazo bini la Félix Djali lote azo sala ba émission na azo finga bango abosani te ke ba mama wana nyos tout bazana sima na lote te la kema fumbe tout na bango musika les plupart ba mama moi sanza banani tout ou bazo combattre pour na mboka na bango baba petit na ngai ou bien baza ba sœur na ngai alors ngana ko défendre bango parce que wana bazé kiri na ngai ba Clémentine Kabea ba Annick Maluka ba Maserati ba Dieta Kabuya ba Miriam Chouchou na Kibul voilà même ba YouTube banani tout est kiri moko
tango biso tozo sala ba affaire na kati ya miki na poto petit wana azala kisoki wapi so azala kisoki na mbandaka kuna azolia na yeba kwanga so petit pour ayebana il faut ba no finga ba mama wana ba moni penza pasi pour na combat ngai otetela ke mafumba attaque mwana mobali na ko accepter yango jamais na ko accepter jamais yango na ngana zui décision mais a jouer à muke aza jouer à muke asa koyi déjà na mutambo hein donc asa jouer à muke asa koyi na mutambo comment kaka mukulu moko batindeli mwana mwasi ufukami ulunguli pe pantalon izalaka hein et monani kaza rien azo peser rien na ba niveau wa ba world ou biso botetela ke mafumbe to beta kaza petit joueur ya mwana na yiko sala kaka moi analyse amuke na yiko sala kaka moi analyse amuke pour la petit wana pour na kuzongisa pesa na na isika uta quoi à respecter ba mama suka zoluka gaz aluka ba petit mususu na mona ka banaki kusala rando na petit nanga ballon d'or anelka asala ki rando na petit nanga ballon d'or wana na lobaki lo côté même suka anelka parce que ba dent ba niveau moko boy mais eloko yi kusala ke na kota na makambo yo ngana kolinga jamais que petit moko auti ko ya lelo afinga mutu lokola niki maluka afinga lokola Clémentine Kabea Dieta Kabuya Niki Maserati na ba mususu wana kana kutika ngo jamais wana ba mère nanga baba tunanga ya palais tout ti musika yango na pona la kisayeke bango pe bazana mutu hein ils étaient pour parce que baza ba mama alors ngana yoka kaninga zo finga bango et bongo mwana mobali moko tazo telema pour ba petit ba mususu wana tout baza ba bufonga na zo tetela ke mafumbe ba kolo ba piège sali kaka sali kaka eloko moko boy na tindeli kaka moi piège moko boy petit alongoli déjà ba pantalon au moins ici ka soki sur ba prière ou ya sala parce que ya zala kasuka linga c'est l'émission achaka banzembo nzambe pour ala kisabatuke azaka na motema malamu siko na kati ya banzembo wana ukokaka va niquer ta mère mais comment pino ba peuple congolais beaucoup de tina niveau wana soki azolo bango na français que va niquer ta mère qu'il essaie un peu de traduire ça à lingala va niquer ta mère et puis azolo ba ke ba fia ba rando wana balobaka ba salité mais soki un garçon lokula yi azolo bana ba émission na yona ke va niquer ta mère à lingala elingelo banini bino muvani na kati ya France na boye belo kwa nisia siko bato ya IDPS bazo beta ye maboko pour lokula lel azo finga ba bokechu ba Clémentine Kabea ba Niki Maluka ba Dieta Kabuya bino bato ya IDPS bo beta ye maboko siko tant biso to koya ko telema to kumi ko finga bino kwa ko binga biso ben poli parce que biso pe to yibi ko popula tellement ngana sala kaka ba analyse ngana popula bate ngana na salira ndote omoni na sana ba disciple na ngana forma bangoni bazo sala rando na sima yo tetela ke mafumbe mais o tetela ke mafumbe ye moko na azwa tata mukolo moko te ya ko sala rando na ebi be ko popula parce que ngana professeur na bango nga isa idéologie alors mukolo ngana ko tele me kozala net kaka mupepa kayini wana na olo bango vérité ngana na sala rando te bo benga nga mukunza rando oui parce que ngambo tuna formé ba batu tu ya kati ya monde rando mais ngambo kona na sali rando te mais soki nazomona bato ya IDPS bazo tinda petit wana liboso po banofinga ba mère combattante un jour à l'autre nkape na kota na rando comme ça beaucoup mona ndenge otetela ke mafumbe asala ka rando naza kolo rando na sala rando idéologie ya rando na bengi petit nanga Chantal Bola maman paradis que je salue à passant na bengi petit nanga mamingen petit nanga Anel Kapanodo petit nanga Chimene ya Chimene petit nanga nani JDT Mamungulu bazamo ibele wana na vandi si idéologie rando ne tombera jamais yango ndizo continuité yango ndizo continue ba petit nanga ba usako wana tout na pesa bango idéologie na pesa bango makambo ke azalaka toujours wana et dans ma grande surprise ngana lobi biso nyos tout za ba congolais tous à l'ensemble tout bunile poni ekula mboka et bino bato ya IDPS bukumi kutinda mwana wana liboso afinga ka bato na ngai donc sali des royaumes ngeni mami enkukao na moni awa tozolo bela petit wana ya Suisse
to sala kaka mo analyse amuke mamingen salut mamingen yemo ko kutu témoin atomba déjà victime petit wana akenda epa ya Astrid Mambweni na Lausanne babana ko sala ikiri na bango ya mafachi petit wana Ramsès c'est pas alaki wana dans ma grande surprise azo finga mamingeni en play émission boye ke o inakoyela yo bino ba mama ya suki ya ben police ou ndingi na finga ki mamingeni atikala jamais kutanga kumbo ya petit wana na monoko nayi mais afinga mamingeni na vidéo da oyo abana kusala na Astrid Mambweni na kati ya Lausanne que j'ai salué aussi à part ça ma sœur propre et moi Isanza maman moi Isanza aussi je te salue aussi parce que na Suisse wana batu ebele ya bien bazala ki belité suki natali na Suisse wana Astrid Mambweni azalaka maman moi Isanza azalaka Akim Presse te Lausanne azalaka Esther la Grâce bato bazana na Suisse bazana bato moko basolaka bien les restes bazaka ba bouffon na kati ya Suisse wana donc na bato ya IDPS na bato ya Suisse soki bolingi te ke na yela bino bo benda mbwana bino wana na matui parce que aza petit joueur. Bonjour Marie Agnès Mwana Falme. Bonjour maman Marie Agnès donc bokanga mbwana bino wana na kumba ya petit wana Ramsès oyo asalila kapino be émission ou azo finga ba mama azolo bakaka vanike ta mère boye makambo ebele donc aluka bato mususu asala na bango rando aluka gaz pa mususu mais suka continue kaka kofinga ba mama combattante ikiri otetela ke mafumbe oyo basali ya côté wana ngana koya wana na yebisi bino ngana koya parce que ndinga za wana asa kangami déjà na mutambo tala ndinga kitisi pantalon na tindika ka fille moko Niki Maserati. Pourquoi natindaki Niki Maserati? Parce que yi afingaka Niki Maserati batu ya IDPS nyos tu bafingaka Niki Maserati. Yango wana naponaki kaka Niki Maserati na lubi kende kuna salani tukende kolingai. Niki Maserati akenda kuna asali kaka neti kolingai. Garçon wana fuka mitina se alungoli pi pantalon na ndako. Akanisa ki peut-être suki za ndenge nini. Mais izakindi mutambo akangami na mutambo yote yake mafumbi mais wana iza sikuba bombe omoni asala ki vidéo asala ki neti a répondre ngai mais alobi neti na parabole parce que yebi ke na simbi ba bombe basi ba yebisa ki déjà yemo kwa yebiamo ke makambo ngana zanango ba vidéo ngana zanango suka meki kaka na kolobebe ete na kolancer surtout ngami kolo pona makambo mitakala na ye mabe tala groupe na ngai WhatsApp na sali ya groupe ya mitakala tala bato ndenge batondi bato tout batindi ba numéro tokomi plus de 1000 personnes na kati ya groupe ya WhatsApp ici ka tosala ka analyse ya ba mitakala ba congolais kuna ndizo yina grave parce que Facebook ekomi kaka soko chemwa mutakala bozo sala ba analyse bakangeli Facebook ekomi impoli yango na tokomi kokima Facebook soko bato ba pesa ki numéro na groupe wana ya WhatsApp kuna toujours tanda ba mitaka la pese toujours sala bango ba autopsie toujours sala ba analyse kuna ndi makam alors soki yepe atiki kokanga kofinga ba mama te yemoko ko yepa kokota na liste yemoko ayebi Niki Maserati petit nanga Niki Maserati que je salue aussi à part ça ici kaza tokos isimbi penza isimbi opération Fukama ala panda isuka Fukama kina sete donc awandingi na zolo baboye na stina saki déjà extrait ya vidéo Clémentine Kabe ya témoin petit nanga Niki Maserati témoin petit nanga mamingeni témoin bato batala ki moi vidéo on a sala ki extrait nango ba monaki déjà vidéo ngana zolo ba ningi petit wana peza donc akenaki na genou quoi azo senga boye pardon atika de ba petit nanga calme atika ba petit nanga calme ikiri surtout ikiri otetela ke mafombe ikiri ba petit nanga tout na bandi na petit nanga na kati Hollande mamingeni na yiko zo petit nanga na kati na Bruxelles Niki Maserati petit nanga nani Clémentine Kabe petit nanga Niki Maluka petit nanga
Nikila Rose na kati ya Canada, Padiana Mole, Bakiala ya Banki ya Los, Petit Nanga Bolaske, basé belé wana. Atika bango calme si tout ba mama combattante. Petit Nanga mususu wana Moisanza na kati ya Suisse lisusu wana. Atika ba mama wana calme, sinon na koyela ye mabe. Na koyela ye mabe. Ameka kineti ko répondre. Le bato ba kebisa ki keba otetela ke mafumba koti makambo yango. Wana na go blaguete. Suka funguli susu kaka mbanga na ye na kutanda ye tu na ndenge peza azolungula ba pantalon na ndenge azolungula peza ba pantalon wana azoluba na likolo liboso aniki afukami pe boye alunguli pe ba pantalon omoni mwasi kaka mukulu moko ubando lungula deja ba pantalon izalaka te donc boye bisa bouffon wana akanga mbanga na ye atika mabama combattante kalme sino na koyela ni boye bisa bouffon wana nazo yeba turu wana mbaka za wana na kumbo ya era oya aloba kaka va niquer ta mère azoloba ba sanité va niquer ta mère azoloba siko azofinga bato mususu ke bango nde baloba ka ba sanité n'importe quoi donc petit moko awuti koya kaka mikolo na yebite soki kaka 4 ans d'asali na kata ya miki la poto alingi nete ayebana mais bayebana ka bongo te il faut ko bosser biso to bosser ni to sali ba kombo mais yo yeka ka boy okumi kufinga bato yo ba bundi lelo soki Félix azokotela wana azana kibokonzi isa grâce na ba Clémentine Kabe ya wana ba combat biso to sali depuis des années et to vandi ces idéologie ba mindele ba moni ke toza grave de lelo ba yeko pesa Félix wana kibokonzi Félix a côté na kibokonzi par rapport au biso ba congolais ya diaspora ou to bundi na ndenge moko blague te donc fruit na biso yeboti de bato mususu bakomi ko betela ngo bambonda kuna na kini bakomi ko bosa na biso bakomi ko finga biso ba Clémentine Kabe ba Moisanza ba Niki Maluka donc biso ndi to moni pasi ba odombo ba yoyo mutu musi ba nani ba Miriam Chouchou na wana bato yo lelo bakomi ko tambola na Félix Tshilombo est-ce que bango babunda wapi ba Roseline Mbombo wana tout est-ce que bango baza ba combattant basali eloko nini na kati ya diaspora eloko moko te lelo bakomi ko dondo mais mukiliza nango kaka bongo pouvoir batika internet te pouvoir Tshilombo donc nazo souhaiter liwa te mais ikubumbela pete peut-être kaka dans 2 ans dans 3 ans ndingi makambo ngizo kende bato wana tout bakobeta ba shit bato ba pesa kanga maweza bato lokola ba maître dona wana oto bundi bango makasi ba chims banini tout mais lelo bazo comprendre rien bazo lela ba mienti bakanisi ki Félix aza mbongo ba comprendre lelo quand même que Félix aza na ina mbongo te omoni na mbongo ya pouvoir pour umbela il faut yiba na ndoko ya kokoma Félix nano asala ata 2 ans na pouvoir te bino bokanisi ke Félix akomi na mbongo tala ndenge supi bino na Paris awa ba yiko bengana bino na hotel pour beaucoup kufuta ta bozoko kufuta ta ba nini te ba facture bon meli ba kola bolali na hotel à cher mundela ya bengeli bino pa police bino pesa famille présidentielle siko ba bengane bino na hotel boui kufuta ta ba journaliste te so bozo yo kata sonité bozo apeti wana na kati ya Suisse bo tinda eli boso abana ufinga ba mama combattante na kati ya Suisse wana ngana kebisi peti wana ezala mbala suka boyebisa peti wana bobenda ye na matoyo bambengi suke era ezala mbala suka afinga ba mama combattante sinon na koyela ina degré moko akosakana te na ndenga mystique a fourmi tout d'abord ndenga za wana vidéo na yeza déjà na maboko na ngai ngana sakana kate les réazo fukama liboso ya Petit Nanga Niki Maserati ayeba kite ke ngao tete yake mafumbi na sima makambo wana donc et puis akolanda vidéo très bien na kusala na ina rando jamais pour na kopesa ye makambo te na kufula ete ngana kusala kaka analyse soki rando ekosalema na ba petit belé na sima nga bakosala na rando na kutinda bango basali na rando comme ça balakisi rando izanini ndinga za wana eske asala rando ayebi rando ayebi kaka koloba donc ba bêtise c'est tout rando ekena bongo te ayebi kutu rando azoluka wana te yango wana ba abonnement na ezotika kaka na se bato bazako sa abonner te parce que azoluba kaka ba bêtise
rando esenga kale moko explication ou expliquer public makambo nini eza koleka expliquer peza public makambo nini eza koleka mais ya kaka lobi ba bêtise ba congolais ba bêtise maboko c'est tout ezalaka rando ezalaka bongo te yango na nazo yebisa bino ba Roseline Mbombo bino botindaka ye wana ba maître dona banani ba Mireille Lassa ba mama ya IDPS bino bato botindaka ye ka aya kofinga biso aya kofinga ba mama combattante ezala mbala na ye ya suka omoni bino buzo tinda ye mais tango ngape na koya kotinda oya ngai groupe babanda kupupula bino babanda kupupula banda likolo tina c'est donc dans ba likolo tina c'est to kofinga président na bino mama ya président koko ya président ba garde corps ya président banani ba leki ya président ba yaya ya président donc to ko banda likolo à partir ya président na bino tina oya muki ko pupola bango ndireneti mupepa kaye wana desi ko beaucoup comprendre comment mafinga izalaka ba mafinga bino boza la ba blague wana na internet ngana na zui disciple na ngati ke ba pupola bino mais tango ngana koya kozwa disciple na bino na tindi bango ba pupola bino bato ya IDPS moko a côté les mazate mais lokola bozui petit wana bochi liboso afinga kabato na ngai afinga kabato bazo bunda na pona combat bino pesi ko boza la déjà posé parce que ngape na koya siko ni kiri na bino tie bango liboso na ba pupole bino na degré moko ko sakana te bino bato ya IDPS donc petit Ramsès wana bino bato ya IDPS sur boyo kanga très bien au passer message et puis na bino parce que assez kiri na bino bato muza na sima bozo tinda ye afinga kabisa mais ngasi ko na koya kwa en général et que vous allez ne pas kaine ezui ekutika mutu te et que banana petit wana na sina ridiculiser déjà ndinga za wana na vidéo déjà ndinga zo longola pantalon azo kuisa pantalon déjà na C na ndinga zo fukama mutu ya linga mona moi extrait ya vidéo na azongela vidéo na ngeza na miro na sala kina 0R ou na lati bilamba ya noir boy boko mona vidéo na sina la kisa kama et puis na kula kisa lisu samedi oyo mobimba nango MP parce que samedi auto vendredi toto bien samedi na kusala lisu vidéo pona bato bamonaki vidéo wana te na kusala ngo lisusu na kozongela ngo lisusu yango nanga nazo yebisa bino donc faites attention na petit wana bino bato mokota kana émission na ye acha bino na erreur te mutu tout na mona kakuna peut-être azo finga biso na ba commentaire na koyela ye na ikiri na nga ye pa kupupuma na ndenge moko degré comme ça et comme et par un d'un pour d'un tout ça la guerre médiatique na ndenge sengeli ke population au pluriel tout à la siko banani ba ko gagner ngai na disciple na to koyane ti mupepa kaine to koyane ti mupepa kaine donc to ko pour la partie président na bino tina koko ya président na papa na ya kufa to ko la muisa na cercueil comme ça bon mona président rando ndenge zalaka rando e continue la politique soki bino bokuka ndenge na mona kabino bato yede pesi bo finga biso wana na seka kabino est-ce que bino boyebi mafinga te bakolo mafinga biso bato vandisa pele idéologie mokili mobendima otetela ke mafumbi rando ne tombera jamais soki nga na telemina na kotelema na kokoka na ngai et puis nga na suka kaka wana te nga na muta service de renseignement nga na yebi bina zana ba dossier na bino nyos tu ba disque dire na nga etunda kana yibika popola te nga cerveau moteur cerveau isalaka soki na lingi da dessiner na ko dessiner soki na lingi na salela vidéo montage na ko salela vidéo montage soki na lingi na torturer na ko torturer na ndenge moko degré moko yo moko non na kena ki kolukana tala ke mona mwasi wana ya matama minene lokola mutali basake 3 sac ya mungu ba benga kasoki usako ake wapi akimite ayaki neti koloba mingi na kombo ya mamingi na tuna kombo nanga bla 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 na matamu na ya minene ukinde mutu ali 3 sac ya nini ya mungu ake wapi akimite acheka ka salika moi 3 vidéo na yebisa ki dakuya usako lelo aza wapi alobaka lisusu ibongo yo muselekiti ya muke wana ndina na kokima yo Ramsès vous a bouffon vous avez longi pesa mabe vous a mwana mobile te choko ngulu kaka ndenge na desina ki yo donc ebembe ya famille ina nyos ebembe ya famille ina nyos isiko uta donc bakufa ta 3 fois isika bakufa na banzala
yo pezo ya ngulu ya ba musicien uvandi na Suisse wana okota Mario Libala kuna na kati Angleterre mwasi na yo azaka infirmière obota na ye mwana moko mwasi abengana yo na ndako ba dossier wana nyos tout ekoya ba bengana yo na Congo 10 kuna pas zida ya fikula parce que uza ingrat ba dossier wana na koyela tout na mwasi abengana yo na ndako na ndenge uvi na yo mobimeza wa ko vivre comme ça bato bamona oza petit moko oza rien wa peser rien oza tana brouette te oza tana brouette te oza na eloko te oza zéro biso to ba prêtre mapango banini tout to bien posé musala mwana mobali fa kena tangi ngala esika na vandi na cadre na nazawa pona na cadre musala ba loyengo hotel ya 5 étoiles pona ka esprit na ngama yele na ngai na son hotel uzoyo ko zomona na pizza na kati hotel na bien posé mais quand ndenge ezalaki bandeko na ngai ndenge nazwela bino pizza batamingi te nasali kaka mwa analyse lelo na pupolité na boyi kupupula mais samedi soki kaka meki na ndenge ya désordre atiki ba mama combattante calme te na koyela ye lisusu na vandele coussin non kebisa ye awo eza blague te ngamo kula idéologie rendre ne tombera jamais au tête la ke mafumbe grand prêtre des prêtres internet les églises et tous les coups sont permis tango na koya on dit kaka mopepa kai na epiza ku pupula ina ndenge moko ko sakana te suka tiki kufinga bato ba yotele mapona mboka na bango bato lokola ba Clémentine kabe ba niki na loka ba petit nanga niki Maserati niki la Rose niki Ramazan afinga ka bango toujours mamingeni non kana ko accepter ti na koya. Je pense que dans la Tikibino, dans les Kuboza, la biso calme, la disciple était là qui m'a fumé toujours. La Boussani Binoté, Bana Monde à Rando Ikoyaka à partir de janvier 2020. Beaucoup de Rando Moko na Gondinga Blagite. Rando Ikufite, Rando Ikufa au pays Jamota Kinga au Tete qui m'a fumé dans sa na formé équipe Moko Mounene, beaucoup découvrir, na présenter Bino à partir de janvier. Bino Moko Moko Malobo, Tete la Kemazandoki. Oui, nandimiki na kindok nanga pata mayeli. Donc botika na kimia to mona ni peza ba samedi beaucoup de émission sur moi na oyo na ba preuve. Beaucoup de peza maman ni émission peza na ba preuve. Donc merci beaucoup na moni petit nanga Kabwisia Okito Yvette. Donc petit nanga na kati après là on a Okito Yvette. Bonsoir na yo ya trop nguma Okito Bassman na kati Amérique na monio. Petit nanga Nicole Niki Ramazani na kata Bruxelles donc ngana tikio na romona nani susu pona saluer bino botia ba commentaire Irène Boula na monio Mami Olivier na monio Fanny Essende na monio Juvel na monio Maxida bio pe na kata Allemagne Jean-Paul Olongo na monio donc bon et na moni pe rando ne tombera jamais maman Clémentine Kabe donc batutu ngana monia na pesi bino pasal mutu ngana moni te bo excuser ngai donc nguma Lokito Bassman donc wana mon frère est toujours na moni Ker Lucien auti okota kasiko mais na comme il a fait émission na ngai donc ezamba pate la bino donc to wana mbula sika to linto kota na mbula sika donc na souhaiter bino suki to mona ni susu te na lobi suki mutu na komona ni susu te ba joyeux Noël na ye ba joyeux ba bon ya grave Esther la grâce na kasa Suisse wana buze belete basa kitoko na kata Suisse wana bazaka pe belete bazaka ka misantu weleli susu pe na PTC te basa kitoko basolo Suisse mobimba na pesi bino défi nazaka kana basa kitoko mibale non misantu kaka kombo na ye Astrid Mambweni la reine de Lausanne Moi Sanza na Esther grâce baka misantu ba mususu wana nyonso poubelle na poubelle pour bosso la bien te bo filmer wa mitakala na bino bocha na carte internet ngai watetela ke mafumbe na CPLT donc Esther la grâce bazaka basi misato Suisse mobimba bango baleki basi tout na kata Suisse mobimba wana parce que maman moko ba se respectaka donc bazaka ka misato Esther la grâce Astrid Mambweni na Moi Sanza misato yango wana c'est tout c'est fini ba mususu wana nyos tout ba pezaka te kaka basi misato wana ndi ba mama lo sako na bino na côté mibali nazo saluer na ngai kaka Akim Prince de Lausanne na kasa Suisse ba mususu wana nyos tout ba bouffon wana tuni na kata 6 na yebi binote
donc là soki wana ikiri bana baboyi tongo etana bapeti na ngai ikiri bana baboyi tongo etana réunion toujours kala mingi tokokota na sama tokosala ba réunion na biso mbino boyebi kaka butu kaka bino bolinganga te ke tongo etana Nicole Ramazani yo moko yebi masolango donc ami elongo donc ngana tiki bino Esther la grâce yo côté en retard émission est déjà mais la vidéo Kabola vidéo Clémentine Kabe ya wetu yo moko yebi kaka on est toujours ensemble ma sœur.